Ferre faut ayeba ke na concurrence il faut atia ba garde fou po aza aza adversaire ya Fally, tobomba te adversaire ya Fally. Bango mpe na bango. Kasi soki olingi kozala adversaire ya Fally, lokola oza adversaire ya Fally, kasi soki Fally kombo mpe tokolonga mpe na tongo toki toki oh Fally anga beta concert mais Ferre akali eti kozala te. Au main noir. Tunelanga nani tokolamuka mpe mpe Héritier alingi abeta na Angola mais Ferre pa bafini bafina ye po alingi Ferre fo bafinaka ye. Yango bani siko Ferre azalaka na relation te to ndenge nini? Po biso ba babala tolinga mpe toyeba c'est trop. Ba Gaulois bozolela trop. Ferre Gola sala par tous les moyens okata hémorragie oyo. Oza mwana mobali papa Hervé. Oza mwana mobali kata hémorragie oyo. Batie libaya, yo mpe tia libaya. Batie libaya, yo lambela yango ndenge bato balobaka. Ata ezalaka bongo. Soki otie libaya tokolambela yango. Soki otie libaya biso tokotia beton. Soki otie libaya biso tokotia libende. Ah Ferre Gola. Il y a des choses, il faut parler, il faut loba. Tant yo lobi mais awa kobaya te, ça va toyoki. Bozo tika ba gololo kaka na suspense, yo lobaka te. Jusqu'à quand? Yango se bima lokola ba omonelo. Makambo nde bima boye. Oui. Ebaka ba omonela Ferre Gola. Soki otali bien Ferre komi lokola ba omonele. Ferre alela lela. Ferre komi lokola Ferre alela alela nde kaka. Donc, mpo na kozonga na ngambo ya Ferre ezali ke Ferre lelo faut ayebaki faut akoma na ba base. Parce que na guerre lelo adversaire ya Ferre kombo ne Fally towumela kolela ti mokolo nini? Ah? Bato ya Ferre bazolela trop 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 trop. Monsieur Banzadio. Eh papa nga azo milieu du village. Faut bato ba supporter vérité frère. Bato ya Ferre baolela trop. Oui. Oyebi oyebi équipe soki kopolela équipe ya supporter bakimaka bango bakotala match na bango bakoyoka kaka na mosika. Donc Ferre abeta na Angola, bato Angola bazalaki na babiro bakotaki kotaki balandela bango eya ndenge nini ntango Ferre aoya c'est propre. Ferre akendaka Côte d'Ivoire, Ferre akendaka Angola, Ferre akendaka Brazza, Ferre akendaka ba pays nyonso bokangami kangami yango Ferre Ferre azala na ba base kuna. Bakangi bango, bakangaki bango na balufu bongo Musa Kindumbi bakangaki ye na lufu azwaki visa ya mbata omoni yango ndenge nini? Bon, faute ya deux faute ya partager na tous les deux camps. Na cas ya productrice, na cas ya orchestre ya Ferre. Po sikoyo toyebisa sikoyo bato ya JC tobanda nao na bango, bo tozongela producteur. Kombata bakangaka bango e Tudilu na temps wana azwaki mwa temps moko Paulo Tudilu azwaki temps moko ya kobetisa ba musiciens na Angola awa na temps na biso nyonso tobetelaka Tudilu maboko aya bato ya Angola tobosana mpe bolamu na ye te malgré aza na mabe na ye malgré ake mabe na Ferre Gola po Tudilu mpenza abeti ba biloko moko boye oyo esengaki taloba ngo mpo na Ferre Gola Tudilu aprofite. Mais soki otali likambo yango ndenge ebandi comme si tozomona nde bino nde ba Gaulois nde mutu bopesi sur Tudilu sani. Tudilu aza nde na kati ya makambo yango te selon ye azoloba page wana eza ya ye te e bino ba Gaulois bobanda ofinga ye bongo pwani sikoyo nde bofinga ye bongo to nde botie ye bongo na miniature ebimi ke ye nde sikoyo aleki Ferre. Donc Tudilu na mboka oyo akangi Ferre po Ferre abeta te. Ba Gaulois s'il vous plaît bo s'organiser na ndenge balabala. Esika Congo. Mokolo misika Congo ekufaki. Soka ba ba Ezala mokolo ngai warrior, ngai Gaulois, ngai spiritas, ngai villageois. Eza pale oyo totyaki maboko na motu lokola bazongisi biso bina martyr. Omoni mokolo Tunisie alongola biso. Tofanda na mboka oyo Angola kaka meme public wana tomonaka Ferre abeti na Atlantico biso nyonso toke. Okay. Fabregas abeti premier na ya Mado biso nyonso toke. Héritier aye biso toke. Mokolo kaka bayelaki biso nakomi spiritas nakomi gaulois oyo bobombeli biso musique bomoni makambo oyo tokomi nango sikoyo culture ezokufa mpona makambo oyo. Ferre ayaki jeudi ekozala mpe na motivation mosusu po jeudi oyo Ferre akataki koya wana bazwaki ba visa te. Oui, yango nalobi ba biloko wana nyonso tout eza na organisation. Donc soki bolingi boprépare événement faut vraiment bosorganiser bien ba détails ya mike mike boyeba kobongisa yango bozwi ba mokanda culture. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Ya kolanda émission na bino bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV. David Wembe, Masola Balabala, comme d'hab, toza bongo na Messi Lubanzadio, analyste motard mabe. Boa Messi. Boa David Wembe, Masola Balabala. On a dit que lelo ba comprendre biso ya toza na balabala. Wawa, oyo pena toza na balabala po balabala ya mboka na biso donc mpona kobanda napesa nano bambote napesa nanu La charité bien ordonnée commence par soi-même. Paulo dos Santos guerrier. Vwando. Vwando Angola. Paulo dos Santos guerrier en tout cas. Avec la même ndoto oyebi. Aseni. Avec la même ndoto. Paulo dos Santos guerrier. Ben Willy, ah Ben Willy. Ben Willy Gabonais. Ouais ouais. Puissance mondiale na peso mbote. Mondiale. Adieu le père, mutu na ngai ya Union européenne Bodike Matadi. Union européenne, Union angolaise. FCC mobimba puis Elvèche la Pulga. Papa Monyokoli. Donc on est ensemble depuis lelo ba mère pe ba déclarer bana basi pe. Po toya pe na ba fanatique ya bana basi oyo bazo Baby la star, Baby Flore, ah la parisienne en tout cas na peso ba ba mbote ebele depuis Paris donc nayebi ke kala te Paris esola biso esala depuis na pesi pe Deborah de Souza. Ah, Deborah de Souza, soki opesi mbote esala bien. Deborah de Souza, anapesi mbote. Ah, wala ndenge balabala. Lelo actualité pene ezali. Naomona bayeda na mabanga mpo toko choquer bato ba cœur sensible baomesanaka comme d'habitude. Merci beaucoup à toi Pamela Mayala, la femme à la mallette. Tika bazoba basala buzoba na bango, biso bato mayele na masolo balabala. Monsieur Bazajo, biso tozalaka na Angola, bato baza na posa bayoka balabala. Tofandi boye, Ferre Gola aza déjà na mboka. Soyez les bienvenus Ferre Gola, toza obligé mpenza tosouhaite yango na balabala. Donc toyebi ke baconcert na ye, makambo tu oyo ye na Angola ekoleka bien malgré bankoko so eza badetail yango nde oyo monsieur Lubanzadio asengaka. Ye alingaka mingimingi badetail. Ferre Gola aza na Angola, monsieur Lubanzadio, omoni yango ndenge nini? Ouais, premièrement nanu amonaki G7 eza awa, en tout cas félicitations. Malgré concert eza reporté. Concert ekomi le 7. Mais yango mingi mingi biso toyebi te. Oyebi ke nga alingaka détail. Détail. Kuna aliaka na détail. Soko différence ya détail nde elakisaka na ezalaka au milieu du village. Déjà, la première des choses, Ferre fallait faire ya Angola, moto abengisi Ferre nanu na Angola en tant que productrice mpona mwana mwasi. Je pense que aza du domaine mpena te, la première des choses. Aza du domaine te. Oh, na matière ya production eza na bato baza expert nango. Eza cope na ye. Et moi je pense que ezalaki cope nete alinga ameka yango mbala liboso mpe ezalaki nango mpe la mosusu makanisi nete koma production. Bato mpe bake koyebisa ke non, Ferre pa beta kala. Ezalaki nango 10e anniversaire ya mosala na ye. Voilà, amonaki abengisa musicien. Abengisa ne musicien kaka mpo abeta mpo na fête na ye ya mosala na ye. Bato baye koyebisa ye te komisanga eloko ya monene ekoma payant. Oui, ekoma payant mpo azalaki na eza fête na même concert mpe ezalaka fête. Oyo mpe eza fête mais komi sikoyo concert. Donc ndenge ekomeli concert, moi je pense que organisation mpe fallait koma mpe na idée ya concert. Parce que fête ya fête, concert mpe eza concert. Concert ekomi sikoyo événement. Donc na cadre sikoyo événement sikoyo pai badetail ebandi. Déjà bamission jour ya mpo bakoma déjà ezalaki déjà retard ya makambo ya bavisa. Tomoni bamission bakomaki même jour fallait babeta. Déjà na ndenge ya logique des choses, logique des choses, c'est pas bien. Parce que misa kokoma te bakomi 11 heures awawa, babeta concert na 19 heures. Déjà voyage ya Lufu ti awa eza mosika. Déjà misa akoaccumuler fatigue. Déjà na point wana déjà ekozaki déjà problème. Tu vois? Donc badetail déjà mike mike ti journée ya concert ezalaki déjà pasi mingi mpo tokota na makambo mosusu bato bazozela sikoyo ya mpo na annulation. Mais déjà ngai na biso eza bon, peut-être bato ebele bazosola mpe na mosika, mais ngai na yo toza moins bato tozalaki mieux placé mpo biso ozalaka na ville, bisika ebetamaka mpe na ville. Voilà, donc tozalaki mpena place ya siège ya makambo yango ndenge elekela ndenge ezalaka. Donc apase napesi mpe Hervé Katangala mpote na ngai Fiston Manisa, Fiston Manisa le grand garçon, napesi mbote na Paris. Donc voilà, je pense que na badetail wana mike mike ezalaki déjà bien te. Bato mosusu baki Ferre bakoya te, Ferre aye te, bakoya lobi mise. Normalement concert Angola toza bapays moko toza tokanga mo bafrontière. Moi je pense que mpo misa ya awawa akokoma même 3 jours pas avant mpo bayeba pema bazwa ta ezalaka mpe mwa bongo bayeba peme da misa yaki déjà esalaka mpe bien. Po soki Ferre ayaki jeudi, ekozala mpe na motivation mosusu. Po jeudi ofelaka te koya wana. Bazwaki bavisa te. Oui, yango nalobi babiloko wana nyonso tu eza na organisation. Donc faut bali bopréparer événement, faut vraiment bos'organiser bien. Badetail ya mike mike boyebada kobongisa yango, kozwi bamokanda culture, bozala badocument tout. Monsieur Bandado, avant tokende na bacause oyo esengi ke Ferre abeta nano te, na makambo oyo toyoloba, makambo ya organisation, ozomona yango ndenge nini? Makambo oyo esalami oyo, faute eza ya Ferre to eza organisation ya moto abengisi ye nde ayebi koorganiser makambo wana te? Oyo esali ke Ferre kaka te visa, esali ke bamusicien bazwa visa kaka na Lufu, bamosusu bazwi bavisa lokuta, kangi bango, bakangaki bango na balufu bongo. Museki Ndumbu bakangaki ye na Lufu, azwaki visa ya mbata. Omoni yango ndenge nini? Bon, faute ya deux, faute ya partager na tous les deux camps, na cas ya productrice, na cas ya orchestre ya Ferre. Oyo sikoyo toyebisa sikoyo bato ya jc tobanda nao na bango bo tozongela producteur. Moi, je pense que Ferre aza artiste ya monene. Ferre lelo, soki baotala ngai, Ferre faut comprendre eloko moko: défi oyo musique ekomeli lelo, parce que musique oyo eza mwa symbiose moke yangi nasala. Musique ekufaki kaka mokolo oyo bafanatika bamisa bazwaki bakombo. Musique ya Congo. Mokolo musique ya Congo ekufaki ezala mokolo ngai warrior, ngai Gaulois, ngai spiritas, ngai villageois, eza pale oyo totyaki maboko na motu loka bazongisi biso bina martyr. Omoni mokolo Tunisie alongola biso, tofanda na mboka oyo Angola, kaka même public wana tomonaka Ferre abeti na Atlantique, biso nyonso toke. Fabregas abeti premier na ya Mado, biso nyonso toke. Héritier aye, biso toke. Mokolo kaka bayelaki biso, nakomi spiritas, nakomi Gaulois, oyo bomeli biso musique. Bomoni makambo oyo tokomi nango sikoyo, culture ezokufa mpona makambo oyo. C'est-à-dire bato balongoli posa ya musique, bato bakomi na posa ya musicien. Nasoki comprendre quand on est kotala, naza moto afere, me nalingaka mpe musique, naza moto afali na mpesi mpona koyokanaka mpe concert afe pour preuve tomona ngo na bakanti kwa bawera baya babeta bajie baya même bilongi wana tokendaka tomonanaka chaque jour. Mais lelo na makambo afere oyeba ndenge elongi oyo na makambo afali osi komona yango te. Yango ozomona ezosala ke bakumba ekoti trop. Donc mpona kozonga na ngambo ya Ferre, ezali ke Ferre lelo faut ayebaki, faut akóma na babase, parce que na guerre lelo adversaire ya Ferre ekombona efali towumela kolela ti mokoni. Bato ya Ferre bazolela trop, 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 trop. Papa nga aza milieu du village, faut bato basupporte vérité, frère. Bato ya Ferre baolela trop. Oui, oyebi équipe soki kopola eleki, basupporte bakimaka bango, baotala match bango baoyoka kaka na mosika. Nake stade te, natala na ndako. C'est-à-dire Ferre akomema bafanatike mebele na ndenge basala badébat trop. Mwendele banile mwende boye déjà arena banilaki tension wana ekitaki bango bien te. Mama oso baye konile concert Angola bosiko dimanche esalaki kebe ezalaki te. Yango ozala ndeni, yango ozala humiliation. Moi, je pense que Ferre faut akoma na babase awa. Donc monsieur Lubanda, ozolobaka Ferre Gola na Angola aza na base te? Te, base eza te. Towana bato akolobaloba na kofinga, mais quand on parle de base, c'est base, c'est-à-dire concert ya Ferre ya ndenge na 3 jours, motu moko ya Ferre bino mosa ayaki awa. Donc Ferre abeta na Angola. Bato bazalaki na babureau, bakotaki kotaki. Bazolandela bango ya ndenge nini? Ntango Ferre aoya, c'est propre. Ferre akendaka Côte d'Ivoire, Ferre akendaka Angola, Ferre akendaka Braza, Ferre akendaka bapays nyonso bokangami kangami. Ferre faut azala na babase kuna, faut azala nango. C'est-à-dire ekozala te Ferre aye awa boye, Ferre aya likolo avion, banile concert. Ferre aya likolo avion, motu nayaki te, banilele concert. C'est-à-dire Ferre Gola, Ferre Gola, Ferre Gola solola musique lelo eza mpe actualisé. Papa Hervé, défi musique na rivalité oyo ezosala bien, mais bino bolinga boboma balokwa kote mosusu baza fort, bino boa faible. So bino bokoki te mpo boye koluka bato nini, bato nini nde bango bozwa baculpabilité bolozongisela yango bato. Non, moi je pense que Ferre il faut ayeba eloko oyo: Angola ekangama na Kisasa, toza na 14 frontière. So okoteli Lufu to okotela Matadi, donc bakota okotela Angola eza ebele. Donc moto akoki kogagner Ferre na Angola te, wana loko eza na Kisasa. C'est-à-dire presque bato oyo nyonso bakumisa babisa balobaka lingala, tout cela bien. Donc je pense que ndenge bango baosalaka bana babase, bakea baprésident, bakrea boye, ah po faut ezala, faut président moko boye ya bato ba jet set, réunion moko, makambo moko babongo faut ezalaka. Ezalaka te bokutani, bomeli masanga te, ezala mpena ya solide. C'est-à-dire yango nde balolakisa force, ocomprendre, ezolakisa force. Donc na ngambo ya jet set, règle na bango ezalaki il faut bayeba ke faut bazalaka na motu moko abengaka éclaireur à chaque fois. Soki aza awa te, mazalaka na Congo, so concert moko ya Angola, akoki koya ayeba nde nini, keba nde nini jango ekende. Faut ezala bongo, parce que misiki lelo ekomi na haine mingi. Soki Ferre abe te, eza esengo bawarrior na baspiritas. Omoni nde baspiritas basepeli. Ndesi na minute oyo, ndenge Ferre abeti te na Angola, bawarrior baza kosepela, bamoni ke bango baza danse mpo bango bayaki babetaki na facilité. Voilà. Nani, Héritier ayaka awa, abetaka na Voilà, yango omoni lelo musique ekomi tellement na haine mingi. Biso tomoni guerre ya JB na Wera, biso to tomoni omoi make concurrence mpena JB atie, Wera tie, mais ezalaki ya niveau te. Ebandaki korater te. Ezalaki ya niveau te. Levo oyo bato bakomi nango, pourquoi bato bakomi plus na motema mabe oyo eza euta mpena na oyo ba premier degré? Donc lelo so moto golo mo bakokutana wayo mo place moko ya molili, so eza tiembela asai. Omoni niveau bato bakomi mpo na nini? Bamundelo eleki, tofingi bana, tofingi basi, tofingi ba Ndenge Nzambe akela mutu, ofingi Ferre elongi mabe, ofingi Fally pede, ofingi Heritier. Bapasi wana nyonso, bachoc wana, moto akondima ke Ferre abeta te po ye gane na eloko te, Fally abeta te, tu vois. Donc je pense que alors na lingo tokomeli Ferre, faut ayeba ke na concurrence il faut atia ba garde fou po aza adversaire ya Fally. Tobomba te, adversaire ya Fally. Bango mpe na bango. Kasi so olingi oza adversaire ya Fally, lokola oza adversaire ya Fally, kasi so Fally kongo mpe tokolonga mpe na ntongo toki toki oh Fally anga beta concert, mais Ferre akali eti kozala te. Au main noire. Tunelanga nanu, tokolamuka mpe te. Héritier alingi abeta na Ngola, mais Ferre pa bafina bafina ye. Po alinga Ferre, faut bafinaka ye. Yango banisiko Ferre azalaka na relation te to ndenge nini? Po biso bababala tolinga mpe toyeba, c'est trop. Meme ya Ferre ya mofu bayokile mawa, balingaka papa Herve te. Oui, sikoyo papa Herve alinga nde asala nini mpo akóma na autorité, na notoriété, ke nga mpe nakomi puissant? Parce que na rivalité faut koma puissant. Soki to balozaka beshek, alors beshek oyo sikoyo bandoliminaka ye. Donc tokoloba mpe na Angola oyo esalami oyo eza main noire. Ferre aza fort mpe na Angola, akutani na bato moko boye oyo badomine ye. Mais yango naosi oloba noke main noire ekozanga te. Même Fally na abeta bon, aza mpe na ba main noire. Mpo nini Alve Lokula alobaka tobuka bakale? Bakale ya pardon. Kasi elingi kolakisa meme biso tozala bakale ti tobuka yango ti osala émission no moko tobomola na découragé bino. Ah, eza bakale, mais pas olobi so tosaple bino confiance, tobuki bakale ti. Kasi donc mosu il faut akoma na niveau koyebaka faut nabukaka bakale. C'est ça, moto akomaka fort, bazolinga bakiti mozomata, c'est ça, okoma fort. Donc biso tokovanda te chaque jour bagolo ya conseil te, tomoni baye yo na mama na yo eza ye te. En tout cas neti ngai nalembi na ngango, nga kutu awa nakotanga kombo ya motu te ke ye moto asali boye. Tokende da na contexte wana. Merci beaucoup à toi, Abisha le sénateur. Bolamu eleki ebele, ezalaka zalaka na masolo ya balabala, ekosala bien. Espace oyo bayambi biso chez Mami da Page, Mami da Page. Donc toza na mposa ya kabelo ya bagenre nyonso, boyaka mpenza na marche awa chez Mami da Page, donc bokozala desi te. Prophète Jacques Kondoko, bolamu eleki ebele. Prophète Jacques Kakondoko, kotaka masolo ya balabala, ekosala bien. Monsieur Bazadio, tofandi boye, tomoni bagaulois baza kofinga Paulo Tudilo. Je salue pasa Paulo Tudilo, babon séjour place oza na niveau ya mikili kuna. Bagaulois bafingi Paulo Tudilu trop mpo balobaka oui, ye moto aza main noire mpona concert ya Ferre Gola. Tomonaki publication moko na page na ye. Selon Paulo ye moko alobi eza ye te, mais bagaulois balobi eza Paulo Tudilu. Paulo Tudilu asali partout le moyen akangi Ferre Gola apa beta te. Omoni yango ndenge nini? Bon, moi je pense que baproducteur na Angola bana bango ebele, bato baproduira bamusicien. Musique na Angola bando obeta lelo te, wana eza bango bafaux débat. Oyo eza importe ezali kaka oyo nazoyebisa yo ke Ferre Gola il faut asala effort acréer babase na ye. Ferre aza artiste ya monene, bato bakoki kose justifie te bakanga motu moko moto abomi concert wana. Eza kopesa motu le mosusu succès oyo azali nango te, oyo ezalaki nango mpe ya ye te. Nde bagola basali. Ngai nalobi ke na sens ke sali bozo koaccuser motu na likambo oyo parce que preuve eza eza ye. Nga mpo na ngai nakoki koloba te ke eza mutu mutu asali mpo Ferre abeta te. Na ndeti na nga boye, na niveau na nga, et puis na nde namonela musique na niveau Ferre, ke mutu mutu asali mpo Ferre abeta te, je pense que eza bamosusu tokosoka na balabala te. Oyo eza importe ezali Ferre azala organisé bien. Soki aza na baconcert na ye, faut atindaka bato déjà avant, et puis producteur faut ye moko mpe azalaka lisu likolo ya misu na concert na ye. C'est pas kaka kozwaki libenga, mbongo ekoti na poche mpe Ferre asine oyo etikala etali bango te, parce que soni nyonso ezongela Ferre, ezongela mama wana ya productrice te, ezongela nini te. Musique ekoti baconcurrence. Alors moto aza mal réputé. Eza Ferre. Ferre bosimba te. Ata tolobi ke Ferre esi azwaki mbongo na ye te, réputation, réputation, image ya artiste, c'est ça nde eza problème. Donc ngai nakoyoka soni soki bagolo bazolobake moto alobi na bango moto asali ke babeta te eza producteur. Ah, obike ngai naya dosi, naza tellement desi na kokamwa makasi. Donc motu moko, bino bato ebele ndenge wana, apesi décision, abengi na baministère, abike abeta te, abeta te, abeta te. Ate mponi bopesa motu makambo oyo akoka kosala yango te ye moko, ya na sens te. Ye aza producteur, asalaka cope na ye. Soki azwi cope na ye mpe kaka babiro oyo bango bande kokende, ezalaka babiro mpo oyo akotaka bongo de ya kosenga mokanda ya nini na ville yango wana mpe bango basengaki. C'est-à-dire ezali kaka ke organisation nde ezalaki nango malamu te. Batikala bango kopointe bato badwa oyo seki seki wana, eza kopesa bato basuccès moko inutile, parce que moto aosala cope ne aosala makambo na ye. Po Ferre bandi kobeba wana baproducteur lelo te. Ye wana carrière ya Ferre to ya Fally, producteur ya liboso eza babeba ye, eza producteur na biso no abandeli kobeba wana na bato banda kala. Soki esimbi te, esimbi te. Même awa te, même na Angola te, même bamboka ebele ebele bato babandi musique yango lelo te. Oyo ezaka important ezali ke Ferre ayeba ke Congo Brazza, Angola, ba Côte d'Ivoire, ba pays oyo akendaka, atia ba base, aza na barelation, aza na barelation ndenge aza awa mokonzi soki ya nini yango wana. Ndenge avandi awa, avandaka te, avandi na poko ake kuna te. Créaka barelation, relation bacréaka yango. Okoma fort, faut affronter bato wana. Ndenge nini na musicien boye ozwi numero na Congo, bokomandaka, ezalaka bongo, bakolisaka yango, bakolisaka yango. Ferre Gola, na ndenge ya balabala, sala par tous les moyens ocréer babase solide na mboka oyo. Obima boye te, Ferre. Bafani na yo na mboka oyo baza na désordre moko na niveau moko. Et puis deuxième de so, Ferre aza trop timide. Ferre aza kose réserver trop. Azotaki timide ntina makambo ya musique. Ferre, ministre oyo, papa Hervé, Ferre Gola le padre, artiste congolais, biso toza au milieu du village, toza bato oyo tolingaka culture. Soki Ferre abeti, mpo na nga eza bien. Soki Fally abeti, mpo na nga eza bien. Soki Héritier abeti, nga bitoko, nga naosola musique ya sans haine. Ngai nalingi naloba na yo boye, nayebisa yo boye: mini terrain tokomi nini lelo ya sur terrain ya kose réserver trop te. Oza trop casanier, ça sert à rien. Naoba bafanatike ebele balobaka: "Papa Herba, oloba nete te." Ya des choses faut oloba yango, makambo balobaka te. Soki oloba te, arme nango eza silence wana, ça va. Mais ya des choses, ndenge ekomeli, faut oloba. Touti na ya yo arena, banile concert. Si lelo Ferre olobi ke tika bato na suspense, nazomona balève te, bazomata, bazoswana na ba mwasi wana mosusu na azalaka mpa na ye wana, bazolobaka na bango, ezokende kona. Tomonaki Picasse alobaki éclaircissement ya bien. Bagola bazango mpa nani? Ferre Gola. Il y a des choses, il faut parler, faut loba. Ntango yo olobi, nde awa kobaya te, ça va, toyoki. Bozotika bagololo kaka na suspense, yo olobaka te, jusqu'à quand? Yango ozobima lokola baomonelo. Makambo nde mabe ebaka bamoni na Ferre Gola. Soki totali be, Ferre komi kaka baomonele, komi na lokola Ferre alelaalelaka nde kaka tolobalaka ta Sarbati, mutu nanga Sarbati guerrier, Sarbati na peso mbote. Et puis tonton Vimba, yo tonton Vimba, yo Nzambe bato basopana, homme d'affaires angolais, DJ Stuga, na peso mbote. DJ Stuga. Kitu Travel, PDG Patrick Kimbondo. Kitu Travel, yo na matisaka mongongo, Kitu Travel. Patrick Kimbondo. Kitu Travel atie visa, et puis Paulo du Centre asombi billet. Biso badrisa babato tu tokela, biso basilaka mbage ntala mbela esukonda limbondo. Donc lokola toyala Paulo du Santos na mboka oyo, kipatro ezalaka mpasi te. Patro abakisaka masanga na bar, kimvwandu nde moto elekaka mpasi. Mwana mama leki no te, mosombi billet, toyepema wana. Paulo dos Santos sekele na biki mboka tout. Ceinture ya suka. Ceinture ya suka, ozo comprendre? Donc moi je pense que Ferre faut loba, esala mpe bagaulois mpe bayeba qu'est-ce qui se passe. Mais komona philosophie ya live ya Tudilu, nayebi te so olandaki yango, osentir te que comme si y a un ça ne va pas entre Tudilu na Ferre Gola? Moi je pense que Ferre aza musicien, ye aza producteur, bawela ndeti nini? Tokende na logique des choses. Est ce que ye moto aproduire ye? Po Tudilu alobi. Nalobi boye, ye moto aproduire ye? Ye te. Bawela nini? Oyo na concert ya moto mosusu, bango basorganize kaka bien. Mwasi wana asala ndenge musique esengelaka. Soki musique mpe lelo komosenga bato balia ata mwa mokeba, ndenge balobaka eza concert, bambiaka mpe ebele baa na mboka, esengaka mpe mwa lokeke kote bamele ta gazoza kote. Musique ekendaka ndenge wana. Bokokanga je te, bofongola je, bozala ouvert nde concert ekobetama. Ça n'a rien à voir ke ye moto alobi te. Wana eza makambo wana te. Aloba no ndeni ye oloba so eza production na ye, eza ya ye te, akoloba nini? Paulo toujours abimisi mwa babiloko moko boye, comme ça azalaki na bakanda Ferre Gola mwa ta moko boye. Effectivement. Toujours pene alobi. Effectivement, bakoki kozala na baproblème na bango, mais ngai mpo na ngai, na événement oyo eza ya ye te. Donc ye aza na ndenge te akolobaki abeta te. Baconcert ebeta mbeta mibele, asali baconcert nyonso. Fally bebeta te. Fally abetaki ya na sikoke oyo bina fila otaki kobeta awa te. Abetaka na concert ya Yofe Katangala ya Papi Matalata, abetaka te. Bon, sikoyo donc moko avant nzambe te, wana eza nango faux débat. Ye abetaka ya ye, asala yango mpe bien, félicitation, mais oyo eza ya ye te. Soki ye na Ferre bana baproblème na bango, wana eza nango makambo mosusu. Mais eza na ye aza na niveau te akolobaka concert oyo ekobeta te mpe ebeti te te. Wana sikoyo nde bagaulois, bino mo bosala bongo mpo ani ya bagaulois bosali boye mpo ani bosala mabe, bosala mabe. Eloko ezali important awa mpona to clore ezali bosorganize, bosorganize. Si un événement, botindi bato avant, misu na bino mpe likolo. Événement tokobeta kuna, place yango alo eza ndenge nini? Angola ti eza eloko te. Ferre akodéléguer mutu tata mibale bayawa. Balandela. Avant une semaine babongaka mpona concert po Ferre aya kala. Eza mpe défi mpo na ye. Auti orater arena, Nzambe asali grâce, concert mo emonani quand même mpona koapese mpe bafanatike. Mais faut tobeta yango, mais faut leka mpe bien. Ozokomba toleka mpe bien mpo ekitisa mwa moral ya bafanatique. Sikoyo na deux personnes moko baza bafandisa, bazolandela, bazokota, bazobima. Donc moi je pense que botika na bino koluka bato oyo eza moto, eza moto oyo wana, eza nango kaka foti na bino moko. Oyo eza important ezali bosorganize kaka bien. Moi je pense que ezala nango réussite. Mpona Tudilu, nayangi na message mo na ngai napesa Tudilu. Akomaki na ntan moko boye oyo baproduction ezalaka mpe suku te na niveau ya Congo. Musicien mpo akende mikili, babandaki kokende te ntango bakombata bakangaka bango. E Tudilu na ntan wana azwaki mwa temps moko, Paulo Tudilu azwaki temps moko ya kobetisa bamusicien na Angola awa. Na ntan na biso nyonso tobetelaka Tudilu maboko aya bato Angola. Tobosana mpe bolamu na ye te, malgré aza na mabe na ye, malgré ake mabe na Ferre Gola, po Tudilu mpenza abeti babiloko moko boye oyo esengaki talobango mpo na Ferre Gola. Tudilu aprofite, mais soki otali likambo yango ndenge ebandi, comme si tozomona nde bino nde bagaulois nde moto bopesi su Tudilu sani. Tudilu aza nde na kati ya makambo yango te. Selon ye azoloba, page wana eza ya ye te. Ebino bagaulois bobanda ofinga ye bongo pwani. Sikoyo nde bofinga ye bongo to nde botie ye bongo na miniature, ebimike ye nde sikoyo aleki Ferre. Donc Tudilu na mboka oyo akangi Ferre mpo Ferre abeta te. Bagaulois, s'il vous plaît, bosorganize na ndenge ya balabala, bosorganize, bosala makambo eza important. Monsieur Bandado, emo mpona bagaulois. Wana bagaulois, courage ya le 7 nde biloko bolingaka mobondo. Petit nanga Glodi Zenga, Glodi Zenga, Glodi Zenga, en tout cas petit azobunda makasi, namonaki petit azobunda. Bato Ferre, bozala mpe gentil, bopusa ye mpe akanga ta photo na Ferre, asala video mpo soki effort nyonso Glodi Zenga azosala wana, leki na ngai. Donc courage, ekosala bien. Et puis napesi mpe Glodi Zenga, napesi mpe bambote ebele na Kitu Travel, PDG Patrick Kimbondo, na Pistis Mabaya, Pistis Mabaya L'Oréal, napesi ye mbote. Puis napesi mpe mbote na motu na ngai Jonathan Mongili, Jonathan Mongili yayo yango wana yo moko ebila fe. Puis motu na ngai Modango, motu na ngai Modango le grand bijoutier nakasendaka wana, omona Modango aza wana. Jojo Modango, Modango bazalaka bongo na nani, nombre one. Bazalaka na nombre one. Bango mibale wana bazalaka na nombre one. Opesi bino mbote, opesa bambote ya suka na mare ya Balifanto, Thérèse Ndaya, mama na Laurina, mama na Leila Lubanzadio. Donc esali mpe bien. Puis napesi Ricardo Mayundu le capable, roi bilamba wana, badirecteur bilamba, roi bilamba. Kala te tokozala wana. Et puis on est ensemble, bato nyonso baa na besoin mabanga, David Eyemba aza wana. Osoli kaka mpo libanga ezoloka na flèche aller, na flèche retour. Oyo nde eza boye, naosalela temps. Donc soki osoli, osoli, olakisi ke toza na yo, toza même moral po musique ezokende ndenge wana. Tofacilité mpe trop lokola ozocomprendre bavaleur ya bato te. Tokosololaka boye parce que biso tozosala eza mosala moninga. Soki ocomprendre ke te, afona tia mpe mwa mpr mpo totonga yango bien. Baloka ba Paulo dos Santos naka na bango de cœur. Donc bato mpe ke la promesse c'est une bête, bolakaka wana ti lelo bopiaka mpe te, eza mpe kaka problème te. Mais biso toza kaka na masolo ya balabala na mwana mama David Ewembe. En tout cas bagaulois, bonne chance mpo na concert ya le 7. Nayebi ke c'est le Congo qui gagne. Tokozala wana, mobondo, masolo ya balabala, tokozala wana. Mais par tous les moyens tosengi bino bagaulois na ndenge ya balabala. Bagaulois bozolela trop, bagaulois bozolela trop. Ferre Gola, sala par tous les moyens okata hémorragie oyo. Oza mwana mobali, papa Hervé, oza mwana mobali, kata hémorragie oyo. Batie libaya, yo mpe tia libaya. Batie libaya, yo lambela yango ndenge bato balobaka. Ata ezalaka bongo, soki otia libaya tokolambela yango, soki otia libaya biso tokotia beton, soki otia libaya biso tokotia libende. Ah, Ferre Gola, Angola, Congo mboka moko ekangama nango. Tonga barelation, tia babase na mboka oyo, opesa biso raison. Bokota masolo ya balabala, bokozala desi te. Ah, tozalaka mpo na mutu te, toyebi bango te, toyebaka mpe bango te, tokutana na bango te. Biso na bato ya mise te. Ferre aza so omona elongi na nga, omona elongi na nga te. Ferre akoya héritier, donc na nzembe bosala na nzoto oyo bambongo bamise eza nango te. Nga tosala likambo na yo na yo. Donc voilà, osisi na biso. Na ndenge ya balabala, biso tofai na biso. Na ndenge ya balabala, tofai na biso, totala na biso mokili ya Nzambe na ndenge ya balabala, toa na balabala.